Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakacha Chronique d'Inet TV. J'espère que vous allez bien, j'espère que vous allez en esprit à bien. Bon panzelanga like, bon like vidéo si vous sepeli nango, bon commenter ce commentaire Reza. Tellement que na fingami mingi pour na émission na sala qui pour na héritier na na concert na ya martyr ya stade de martyr par rapport à Ferregola na zuba insulte penza ebele et je pense que wana pesinga sou courage na sala émission mususu ya kolakisa ba différence eza entre batu wana mibale façon wera son na lobelaka Ferregola façon o jibem pia na lobelaka Ferre total la sikana façon oyo jibem pia na za kolobela eriche wata façon jibem kuera son na zo lobela eriche wata tokomona différence eza wana eza pena différence munene Ferre ba lobela ke kote koyemba Ferre ata bato balobela kaye mingi balobela kaye kote loyembo kote chant mais façon jibe azolobela eritcho tanabe bozo sentir que aza ça pour ça aza ça pour ça eritcho façon wera aza kolobela eritcho bozo mona que aza ça pour ça eritcho tozonga sika pourquoi makamwana eza kokoma bongo eritcho tangu mususu naloba kaza mutu oyo ayebi ko sauter na bo opportunité oyo epesa meli eritcho ayebi ko sakana na motema ya wera ayebi ko sakana na vie na ejibe ayebi bango tu azako kotoye bango tu a tout moment jibe na wera baza batu moko er bantourage ba banani ba o balobela ka Ferre bazo finga wera vie jalou bazo kufinga makambo vie wana linga ka wera te vie wana linga ka Ferre te makambo wana ataso bozo kanisa ekosepelisa jibe mpiana je ne passe pas parce que batwana baza soudé jibe na wera baza soudé soki ofingi wera ezo atake jibe bozo mona pe soki eritcho azana jibe azo automatiquement na wera sobo moni eritcho avec wera azo automatiquement na jibe ezaba ko savoir vivre savoir vivre et savoir vivre les moments opportunité o eza ko pesa mela lelo na musique ya ba jeune wana eza musique obota la pe fali azo kutoye ba vie wana kaka akendeke pa ba vie wana soki lelo ba beba ni na jibe mais quand même asala ka mwetu azala bon a bonne relation na wera mais sika Ferregola azana réticence azana réticence soki wera sala ye mabe parce que ndenge bolobaka wera za jaloux asala ye mabe mabe nini oyo et si la kati pour faire à continuer puisque ngana zo lobela makambo ya continuité à faire tozo lingate to lobaka faire abeta soki zenite soki ma snening soki fikin na 2010 wana za ba makambo ya 2010 na kilelo baza kwa kende kwa affronter stade de martyr faire abimisi slogan soit à lobeli stade de martyr ki akobeta na aneyo ba golwa bo sepeli date ezate sans ape ezate ezoyebana te eza makambo muto alobi eske a programme yango a planifie yango ube alobi yango kaka mpona kokreye pe base muto ayebi te realité kaka ye mutu ayebi yango bozwi mutu lokola héritier héritier bimisi pe azobeta stade de martyr héritier bimisi na date na ba prix tolo ba promotion de GC Bandi ya stade de martyr puisque date yebani mukolo yebani na air yebani fali oyo mutu ayebi kutu koyemba te un opportuniste na musique atie date ya octobre ya soki le 29 octobre date deja yebani azosala ba promotion na ye malgré que ayebi koyemba te mais azana batu baza kusala le promotion ye pe aza kusala promotion butali YouTube na ye promotion na promotion bozomona ke c'est bon eritcho tanabe promotion c'est bon mais Ferre bayo baza kolobela ezala ba gouve ezala ba toki ba nanyo yo bo oya nanyo yo soki mobola titi ezala bato oyo balobela kaye bazolobela date te azoloba kobeta mais date ezate soit ezala ko discer opinion nde loko sika tumona na koma ka revolter a Ferre pona likambo wana puisque Ferre aza grand musicien, grand chanteur.
azana posa ko azana tan ya kubanga makambu wana te il faut pomper pe pe saka date baloba kali kambute sa date kofio lo mizalo baka zobeta arena pe atia ki date wera zo sala boy azo tia date fer il faut total la date puisque zaba et comme déjà makambu ya tembe ba komi ko benga yo suiviste pona makambu ya boy il faut ko tia date. Et puis ça la challenge, ça la ba promotion to banda ko sel to kolobela yango. Mais rozo lo ba ko beta na de na ko beta ne automatically na 3 mois point année ici là, 3 mois. Muto ko beta na octobre déjà yebani. Muto décembre yebani, sikatikali novembre. So ko beta novembre et so ko beta na début décembre. So na suka ya na fait. Donc ozomona quand ya promotion moni fali a sali promotion plus de 4 mois. Héritage ça la promotion 4 mois. Mais yo ce que ça la promotion combien de temps biso ba golo biso to linga kayo to sala nini parce que to komi to tikali a l'air to zo bate soki e kozala na sanza oyo octobre ngo pe déjà zo sa iza ko sa izo sa ko sanose déjà da quelques 12 jours octobre déjà ba e bandi. Si koko soit au kobeta na novembre les seul mois où ils ont concert ya bianini ya martyr te ezan novembre ceux qui obeti na novembre donc to tikali na 2 mois ta ya promotion ya ngoyo date ezan wapi musique oyo bozo kobeta lelo ezan musique ya lobité ba wa comprendre déjà idéologie ba ebi que signifie stade de martyr. Nana beta yango te me bawera ba beta yango basala promotion kutu 2 mois ya promotion bao ba batondi sakango basala basale lango penda 2 mois ya promotion fali pupa abeta yango te malgré ka ebi musique te abeta yango te me azako beta bozomona azako créer bao ba kolobela ye azo tia makelele po batu ba lobela ye bazakle bazaku na ba Baken, mutu nyoso aza itile na minicho yo po alobela makambu ya fali. Oza la bon, oza la mauvais, tant yo ko lobela makambu na ye, c'est bon. Mais si ka fere gola, oza na batu ba lobela ko baza ebele. Tana bango ya ngoyo, tana ezo leka, bazo finga ka fere gola, etso ki nani, erichota nabe pururien. Ino erichota nabe achie libaya ala kisipe date, achie date na ena mukolo. Sika yo fere. Biro bokomi déjà ba conquira bokomi ko finga héritier héritier ska azo kipe makambo na te puisque objectif na ye atondi sabato objectif ya héritier tanabe aza abeta musique na ye bo finga ye te objectif ya beta abeti déjà fikin a komi na confidence munene ya ko beta a partir ya fikin confidence côté lié a monki a ko kiko oser stade. Yango zo mona za ko koto epe ba vie na ye puisque ba vie wana bazana secret ya stade. Bazana secret ya stade ba vie wana ba ebi makambu ya stade. Sika ba komi ba vie ino erichota na ba komi afa chéri na bango Benjamin ya Wenge bango ba bengi dernier fils donc Benjamin ya Wenge. Mu bato ba bota ka soki erichfa fere azaki dernier fils. Bato ba bota ka ba para ba bota ka ko nya ko bota boti lelo erichie. Et loko tamuse ya erreur oyo fere sala ko kende quartier latin wana esopa pe na boule na groupe tamuse ya bato ya generation ya bavia wenge tamususu et puis ezana emission moko bo er fere alobai ki aza latino awangana ki wenge ya maison mer bia za latino ba makambwana nyoso tasoki lelo bazako zonga ezana makamoko etika laka parce que wenge ezalaka wenge ne tombera jamais wenge kende ke bikenda kenda te. Mais lelo tozana système wana ezati ya makambo ya passé na tozana système ya lelo soki fere go la présenter te date na ye ya concert ya stade de martyr e ko komele mo bulu pona ko sala promotion ya 1 mois musicien yo so yebi ke sala isala munene ndenge zalaka il faut ba promo il faut ba spectacle il faut ba makambo ebele ba préparation fere na minute wazana poto. Préparation que ça le mandenge ni ya zati. Date zo bimati. Mais ba misuso baza il fallait zo faire zo lo bazad de sera fali. Mais fali azo bimisa date. Fali
azo beta boko finga concert a fali me zo beta deja tozo mona makambo ndirezo kende bien bien que tozo to koebisa batu ba kende te puisque kune kozale loka malonga te mais banda tam su ndambo ko kende me bako akobeta quand même abeta liboso 10 personnes akobeta na ye Eriche akobeta date za deja wana sikande kona biso et ferigola toze la date na yo chape date bao bakolobela yo balobelango total la pe préparation ya stade et ko sala pe ba fan na yo bien na mukuse ngana za oza video ka mukuse tangu na uchonga na Facebook na uchonga na YouTube te na Facebook puisque ya iPhone ebisa ba golwa ke ko sepela kaka te mais faut bozala nanu na date ya concert wana avabo sepela parce que makamboze belé na monde ya lelo makamboza belé faire gola za na producteur makambu ya boye eko jamais ko leka de bouche à l'oreille azana producteur producteur wana attaque professionnel akoki jamais ko sala promotion ya stade le kola martyr na na semaine moko puisque mutu lokola fali amekaki na nofikini ameki barotana amoni kaza na public oyo kende kutamu sukubete la kuna baza la desa baza la sa azana bango deja erichota na bage fikini abeti basale wana pe ba soki ba showbiz amoni kaza na bato azo kende konfronte mende kona biso fere abeta kana e konserite wana eza ce n'est pas parce qu'il azaki na prison avant prison azaki pe kobeta ka konserite wana eze loko moko boy très important très capital soki aza occupé apesa ta bana na ba beta mwa ba concert ba koti sa pe chaleur ba zongi sa bilingi ya muziki ya jet set ba tu bazala toujours au courant ki concert kozala ya stade martyr mais so bango ba fandi kimia moko nzaza pe na poto répétition zo sale maté date pe zote ezo pe sa mbulu n'esprit a bien vient abiso bimise la biso date soit picas bo pe sa biso date to banda kolobela yango puisque ça normalité mutu kola falia ke ndeko beta biso lisusu kumu susu ego simba te adversaire za kaso o ya beti musu pe ya beti jibe ze ko beta wera beti jibe ya beti jibe ya beti wera beti jibe ya beti ezaki bongo na kilelo sika tozolo ba adversaire a fali eza fere me fali azobeta fere azobeta te yango na changer il faut commander ericho fenani ananyoyu fali pupa inosbi puisque sika inosbi azobeta inos fali pe azokende esika fali azokende inosbi azokende bango bazokuta na penza fara a tout moment bazokuta mais na neo deja inosbi azobeta ki na stade asisi deja nyongo ya ane abetaki deja stade ye mtu afungolaki nzela ya ba stade abeti stade et puis ba via wenge ba beti apre wana etika libino bosa bombo bokabola mtu wako sisa ane oyo na ndenge za kumonana ekozala ericho atanabe mtu wako klotire ane na makambo ya stade eza eriche na esprit ya bien eza eriche tukana sukeli awa paske ta eza stase de l'argent nazo bima muke et puis pona makambo kaka ya famille nazo bima nanu muke et puis toko solola toujours na prochaine émission. Je vous aime trop, à la prochaine, bye.